Alain basali ensemble ya protestant ya catholique ya kimbangiste bazalaki lokola ba yuma lokola ba ngoto bobo effectivement etamboli na bango na o bazoteya ebaneko kokokana effectivement église ya kikala ya monde ezalaki église. Si vous évaluez bien, c'est vers 12 ans, 13 ans. Je me suis séparé de ma maman à Mananga. Et dans l'hôpital, j'ai pris, je dors, je vois des gens. Je vois des gens qui il y a des choses dans le sauté, je vais que Dieu me donne la sagesse. Na lamuki na bengi mamuna tuniye mutu boy. Mais bato yo zolo bawa yo koyeba bango te parce que yo lungwa koyeba bango te. Pe basi ba kufa bango nyonso. Na ba kombo na otena ba prénom na oui nde bato ba lobi ba ke funda ngai pana. Mais je sais que pendant que j'étais malade, bato ya mboka ba yaki vous avez un besoin, papa, on a besoin de bon. Les gens qui ont voyagé, ceux qui ont trouvé nous. Na bengi, na yebisi, papa Dav, yasa yakia, bozombongo, na butu na famille, nazo luka komé, alobi monta, bozombongo na bopesa ba. Nazo convilse, mbetu nangai, 5 personnes bakotombo langote, mbetu nangai. Mais ce lit-là a été devenu léger. Nanda pendant plus de 30 minutes. Nazo kanga. Abandi ko sambe le mo zolele. Albi na benga mutu boy, na biko benga mutu te. Na benga ambulance na biko benga mutu te. Na benga na hôpital ko be pri. Assemblée après je me suis calmé. Je ne sais benga sur hôpital, batinda ambulance. Ba docteur ba ye batali. C'était catastrophique. Et ça a commencé là. Ils ont trouvé que j'avais 5 grammes de sang. Jésus odo bakaka ne kulusu. Na moment oyo esengeli quelque basali ya nzambe to baka bango ne kulusu. Oh. Zambe na ngai. Papa le loba na nzambe ngana zwa mundu kite na maboko. Papa le kanga beti ya lelo mukolo occasion na kozwa te munduki occasion na bilokos okoyoka sango basali ya nzambe ya protestant ya catholique ya kimbangiste bazalaki lokola bayuma lokola bangoto bobo effectivement etamboli na bango na o bazoteya ebaneko kokokana effectivement église ya kikala ya monde ezalaki église tango église indépendant eye église ya indépendance indépendance ye na makambo ebele bato ebele esengelaki te bazala ba indépendant ngai soki na moni mutu moko dimanche aboyi na ye kokende église na telemelaka ye te nayebisa ye ka mon frère respecter kaka oeza mobeko ya sena moi mobeko ya sena moi na bato bazo respecter ngo te bazo sala ngo na kobatama nzamba azotangela bango liso omoni makambo na zolo ba awa ba vrai serviteur de Dieu ba bana nzambe ya solo bana nzambe oya ba tribalité bana nzambe oya ba hypocrite bana nzambe oya ki fanatisme te ba comprendre ba lobité. Au mois de mai 2021, j'ai effectué un voyage dans la place Abana Bazali. Pour la première fois, je leur ai parlé. Je crois que maman me suit aussi. Je vous dis devant Dieu. Vous savez ce qui était arrivé à Job, ça va m'arriver. Que Dieu
Que Dieu nous donne la force. Naibisi bango makambo ekomela Job, je pressens mon pépé mo ezokomela. Soyez forts. Je peux ou ne pas être là, mais Dieu est là. Je l'ai redit. Napesi bango ba programme ya prière o bazolanda tilelo. Nabisi bango attaque ezoya na kolinga te zobino. Que ça retombe sur moi. Moi-même je saurais comment me défendre. Ma première fille a commencé à Job. Papa yangu likamboni na lobi oui. Je pressens quelque chose. Quand j'ai quitté le voyage, en plein confinement, j'ai rassemblé tous les ouvriers. Malgré le confinement, nous allons commencer à prier. Vous comprenez? Je crois que c'est ce qui nous a sauvés. Sakana na lupango wa tata na yo. Sakana na lupango wa mama na yo. Papa Alain, soko ningomo na mutakala na nga sakana na l'église. Nga soki na yoki même na kimbangiste bakamwaka. Ba ni ba sakana na l'église bo na koti na buki ba fanfare na ba flûte. Na misilima na buki ba kantine nyoso ba sokola ka ba makolo na bilongi. Po nyoso wana bo ningo sakana kombo ya Nzambe. Sakana na lupango na bino famille. Na kongo Nzambe to ko bete na makofi mabebo ko kamwa. Église eza bandako batu bazotonga te. Église eza influence te. Église eza mituka te. Église eza litambola na kobanga Nzambe. Ba fidèle baza na problème te. Fidèle aza lokola mwasi. Mwasi tango mobala eko linga ye aye bakate ke mobalo aye na likanisi ya mabe. Mwasi aye bakate. Fidèle aza bongo. Oleba tika ye na fidèle babakisi ye lisusu mondimi. Omoni mondimi. Très soba. Très kizengi. Bakotia masuba mondima seni ameli. Niena lipa mondima seni alie. Pomo mona lipango li. Mosala Nzamba na bozo ba niena ngabo keno tia na fumbwa. Bandimba ke ba tia na fumbwa ba lie po ba bika lipango li. Omoni place tokeyi 143 89 78 37 29. Soko ye na bofinga. Mon frère, ma sœur, na finga ka. Kito. Merci beaucoup. Depuis le 20 juillet, j'avais 5 grammes de sang. Et le quête bandi passe. Je crois que depuis juillet, tu n'as voyagé. J'ai porté la ceinture et na bande côté yawa. Pe na bande comme la bakisi adoré pe na zo baka bakisi. Ndeko bande comme nangaya. Mais j'étais né. Il ne voulait pas me sentir. Mais au Schengen na kokanda. Que faire? Na lobby to senga visa d'urgence ya poto. Visa na ngayute kusila. To ke senga visa ya maladie. Ndelo kuisuye obeyibselere koti. Ba refoulé ba lobby. Tu peux être soigné ici, pourquoi seulement la côte? Malgré, j'ai plus de 8 passeports et c'est ton dana visa. Nga beaucoup plus la visa. Bolingi ni prévention sur la personne. N'a zongi c'est deuxième fois. Ba refuser visa. Depuis j'ai tina omis 10e mois. La personne anga visa. Je crois que je profite de l'occasion pour dire merci au chef de l'État et Maman Denise. Nde mokonzi ya mboka ye s'imposer à pécer ordre na pesanga visa. Moi et ma femme. Nde malgré nde baye ko pesa visa. La pesinga visa il y a 11 jours. Na lobby l'essentiel,
ça me permet de... Je prends mon avion, na komi, na lali. Bande ko église, l'église. Le fait de m'éloigner de l'église, na santronje et lokumoko elongwe. Na lali premier jour, papa Davo bozo monoyo. Habité, na ko remercier ndengeni. Pasteur Davo zanasina. Premier jour, na lali na lamu ilobi na tongo, makolo nanga ilembi, et je ne peux plus marcher. Na quoi yesu, il a commis paralysé. Le fait qu'il s'éloigné de l'église. Oh, mais na belle comment quand je senti que l'église joue un rôle. D'ailleurs, il y a une ambulance, il n'y a pas d'âme, donc comme il y a un hôpital, clinique universitaire, on a précisé Kombote. To continue à 10h, 18h, Babi Singa, Babi Sibango que c'est trop tard. Je crois, moi, c'est un peu qui n'a pas. Mon papa d'avant, Zoko, Komikangate, Abanduko Baluka, Kimia, Kebalukanasi. En tout cas, c'est trop tard. C'est na poto na monde. Mais beaucoup ça quelque chose, mais on va faire quoi? Même si on doit faire quelque chose, on a peine à mukandate. Et ça demande aussi des millions. Ce que tu as c'est de l'argent jeté. En tout cas, c'est trop tard. Tozongi ndako, tozongi hôtel. Na tongo, toki hôpital mususu. De tongo 10-16 heures. Simbigate. Tozongenda wana nazotambola sote na yoko changer pays tokena mboka mususu tokoti na hôpital. Je crois que c'est là que passe banda isiko ya bandeko nazale ina douleur moko. Les médecins m'ont dit, pour moi, c'est abimisa moine. Douleur, moi, c'est à santé. Pour moi, c'est à 6-7. Douleur, tu évalues de 0 à 10. Mais toi, tu es au-delà de 10. On ne sait pas. N'habitez s'il y a des médecins ici. Nous avons branché la morphine. Morphine. Des médicaments, il y a sous antidouleur. Morphine, on a branché comme une perfusion. Et j'ai vu avec ça matin, midi, soir. Même dans la douche, on a morphine. On a tambour dans la morphine. Mais je suis mbaté. Douleur, je suis itate. Des fois, le docteur m'a dit que je suis babimi. Mais c'est quoi? Na sambe ni nzambe. Zamba bandu kolobelanga. Moi j'ai quitté la famille à partir de la première CO. Soko longoli mungwa akoyoka lisusu guya de elenga bilo ezasute ngai na msena moyi esengela kinzamba longolanga avant mais du fait ka tikinga na tamu oyo nakoma ko regretter nakoma ko yoka passe ponzoto na ngai na mai na makila na ba posa ona komi ko yoka ya mokili tene ko tuna même tata moko ya 80 ans to ya 90 ans oko sentir kaza na posa liwate aza na posa à vivre na mokili ba mikolo ebele ba bimisaka ngona miso batuté mais souci na motema azo regretter un jour ya kotika mokili nzambe mobateli nzambe mokutanisi abateli biso pe akutanisi biso. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité au beau pesaka biso tango nyonso toleki na bino moment moko ya passe très difficile na moki obone kosungela biso ya wenzambe tata pambola bino kasi lolenge tokokende na papa ale na ba question ya kotuna nkolo soka sali biso ngolu Saint-Esprit a soufflé kitoko ne okomona siko biloko ni na komisa na kati mission. Je suis opposant
toujours de toutes les religions du Congo. Mosali Nzambe abangaka te. Oh, ya solo? Oui. Mosali Nzambe aza plus que soda. Ah bon? Oya mandoki. Soki omoni Mosali Nzambe azobanga aza péré. Oh. Atanga bien, famille mbongo batangisa bien, akomi Mosali Nzambe. Un véritable Mosali Nzambe abangaka te. Moi je suis opposant. Papa, au moins na fandi boy. Na kombo l'église. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo ya Nzambe ngana ndimela. Sakana na lupango tata na yo. Sakana na lupango mama na yo. Papa allez, soko ni mona mutakala na sakana na l'église. Na soki na yoki même na kimbangiste bakamwaka. Ba ni ba sakana na l'église ko na koti na buki ba fanfare na ba flite. Na misilima na buki ba kantine nyonso ba sokola ka ba makolo na bilongi. Po nyonso wana boningo sakana kombo ya Nzambe. Sakana na lupango na bino famille. Na kombo Nzambe to ko bete na makofi mabebo ko kamwa. Mais comme ça Nzambe ko bunda boy ba reprocher ko to oza trop sauvage. Effectivement papa c'est biblique. Samson ba bane ko bunda na bato ane ko sakana makamwa Nzambe. O nyonso ngana mosala c'est biblique. Qui paye à ta main quoi, c'est biblique. Mais oui, il était à Kanda, tous on a un mukesima. Vidéo moko tu réseau bim et tu bima awa to lundi n'habite ceux qui Jordan côté la biso extrait. To moni évêque Denis Lessi. Nengazo azolo ba mamba fali awa. Azo kumisa fali, alo ba faire basila, do yazo récolter fali na héritier. Alobi mon makambo belé ba serviteur de Dieu belé ba télémelo abi mais non comment expliquer mon sala nzamba ko perdre 4 ans boy oloku misanzambe otombola ko mona Yesu yozo ko lobela ka makambo kaka ba musicien mokili ba makambo ko zanga tina mais yo tant que l'été à Kanda réaction aux ani na vidéo parce que Jordan Tcheli biso déjà vidéo ngo après tout la nandesko réaction na yo. Merci beaucoup papa. Ngai soko sa musicien italien na musique. Soki posa mwana na biso ya maboke italien na maboke. Question oyo tuni ngai na Congo naza mosala Nzambe nga mokote. Naza pe na pouvoir te ya kozwa place ya baninga po nga na loba. Kasi moko na œuvre de Dieu aza na réflexion ndenge Nzambe apesaka ye mpe asalaka baanalyse selon ye. Kasi na oyo nga na koloba ekozalaki lelo te me ekozalaki kala. Banda baza bamikolo naye koreproche bango te mpo na makambo ya bandako na bango. Me makambo na ye koloba eza makambo ya tata na biso nyonso. Vocation oyo nga nazwa paster lite ya Kanda. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka on a kopakolela ngo mpenza bato bébé surtout l'église. C'est bien moi pasteur lite ya Kanda frappe na les frappe na retour. Na ko bete bato lolengo na papolo na nyati yo na kwesi yo okota hôpital et bale kauki bambisa minene babimi vimana soko vimbana pasuka soko pasuka oko sale lokote miliki na biberon azalaka na besoin ya mapate mais mon koloba tiaka ye na kopo esengaki mapa eya elingi koloba ete bana bakoli papa Lutumba sosola yango souverain akoli. Oh ezali sese monene papa otaka tembete on musala Nzambe kozwanga n'importe qui te bamaloba bato bakofutisa yo problème eza te bafutisa ngai nayebi ndenge tokosuka na bango wana baza bana na ngai papa ale mosali ya Nzambe ya solo fo azala na histoire. Oko remarquer chef te mwana makambo
kota na histoire ya mokili mobimba ya monde entier mwana makambo ntango bazoloba mwana likambo aza mwana oyo azangi ntina bandeko ya jefte baboyi jefte babengani nowe papa ale basali ya nzambe ya protestant ya katolike ya kimbangiste bazalaki lokola bayuma lokola bangoto bobo effectivement etamboli na bango na oyo bazoteya ebaneko kokokana effectivement église oyo ya kikala yango nde ezalaki église église eza bandako bato bazotonga te église eza influence te église eza mituka te église ezali tambola na kobanga nzambe ngai soki namoni mutu moko dimanche aboyi naye kokende église natelemelaka ye te nayebisa ye ka mon frère respecte kaka oyo eza mobeko ya se na moi mobeko ya se na moi na bato bazorespecte yango te bazosala ngo na kobatama nzambe azotangela bango lisumu mokolo leta kozwa yo okoti wapi boloko omoni mokili ndenge etambolaka toza kaka na de nzela nasambeli na baeglise ebele nzela ezali boni ndeko nzela ezali mibale ya nzambe na satana mpona oyo olingi wana ngangu ya eglise ya neyo apostolique bacomprendre siko oyo nga nazali na kutonga libundu kimameluta nene zola zola neluta nene na kutonga libundu kimameluta nene zola zola neluta nene bapangi zolana zolana bana ya nzambe zola neluta nene tango église indépendant eye église ya indépendance indépendance ye na makambo ebele bato ebele esengelaki te bazala baindépendant mais wuta bakoma indépendant papa ale omoni makambo nazoloba awa bafrai serviteur de dieu babana nzambe ya solo bana nzambe oyo ya batribalité bana nzambe oyo ya bahypocrite te bana nzambe oyo kifanatisme te bacomprendre balobi te mosala nzambe ye papa ale jésus oyo tobakaka na ekulusu na moment oyo esengeli kelke basali ya nzambe tobaka bango na ekulusu nzambe na ngai papa ale loba na nzambe nga nazwa munduki te na maboko papa ale kanga beti ya lelo mokolo occasion na kozwa te munduki ya occasion na bilokos okoyoka sango ya basali ya nzambe na kolandisa bango na se là je vous dis la vérité naosala bajete papa so ekomi na makambo ya nzambe na bomaka nazoyi biso vérité landa bafidèle baza na problème te fidèle aza lokola mwasi mwasi ntango mobali aye kolinga ye ayebaka te ke mobali aye na likanisi ya mabe mwasi ayebaka te fidèle aza bongo oleba tika ye na fidèle babakisi ye lisusu mondimi omoni mondimi très soba très kisengi bakotia masuba mondimi aseni ameli nye na lipa mondimi aseni alie po bomona lipango li mosala nzamba na boso banye na ngabo keno tia na fungwa bandimi bakie batie na fungwa balie po babika lipango li omoni place tokei ntango na ye na Congo respect
série 7 oye série 8 papa omoni ngani na sabo lelo nzamba benga ngai mais naza na mauvais souvenir pour l'église de réveil tamba prophète baye na mboka oyo mama Clémentine nzamba pambola mama nanga Clémentine nzamba pambola alendele omoni na kaptonga na vandi et comme à l'époque moko ba prophète baye je suis né grandi à Kingasani tuna bana Kingasani bayebi natanga ba kombo tuna ba tchura mboma l'imbattable champion otuni maître Diakam otuni Yves maître Yves Giga otuni bana na Nzambe o bakenda ba poto ya Kingasani papa nazana baninga na ngai ezalaki na Kingasani ba prophète so bakangi mwana ndoki ba prophète balobi boy bolongola mwana ndoki pemeni ya bana ya bien ba kolesa ye kindoki papa alendele na 1980 ba mama bebele ya quartier ba kwaka bana mwana 7 ans mwana 6 ans mwana 5 ans ba kolongwa Kingasani ba yeko kwake na ndolo libongo baye ko kwake na kitango magase mwana mwaye banzela ko songa ndaku ezati mwana yebi ko lobati babwaki vous les prophètes yo prophète de la nation yo prophète ya Congo papa ale omoni ngai so nazalaki soda ya peta likolo mukolo na koma tata mokonzi ya mboko yo 2023 teto beta 2023 na ozo pouvoir. Ozo pouvoir. 2023 beta. On a bêti, on a peine photo total. 2023 so on a fait pouvoir te na mboko yo. Le banga na lité ya tata. Merci papa. Papa. Nazalaki le premier. Batu bazo banga. Bazo respecter bango. Thomas, évangéliste, apôtre, archbishop. Ngane na TV. Na ibisi bango na lobi boza miyibi mama na nga Clémentine kaila ibisi nga emedo okokufa biloko zono ba ce n'est pas le moment ba kocha wapi na boloko pona temwene comme ki basala na ba kosa na 5 ba chelio mbongo anchi ba créer lo fier ba koto wapi na boloko nzambe ya makoki nyonso oyoki kolela ya bana Kongo oyoki kolela na biso oyoki kolela na biso nzambe ya bana Kongo nayebisaki ba diaspora bato batrahiri Congo c'est l'église bato batrahiri Joseph Kabila c'est l'église nzambe mama na ngai papa omoni mboka basala nzambe bazolanda bayebi mboka etamusamaka na barua na baprofete na ntango na kala mboka etamusamaki bongo barua na baprofete barua baza lokwa bakonzi ya mboka tozomona baprofete eza biso toza bato tozotala makambo oyo eza spirituel mpona kolakisa tata mokonzi ya mboka nzela zela na fongola biloko o comprendre niveau na ngai mokonzi ya mboka azosala oyo etali physique soki amoni mayele suki ye fo aluka biso basala nzambe papa na 2020 nayebisaki tata mokonzi ya mboka bato oyo obengisi na stade basambela mpo na Congo bakoloka mboka oyo papa otalaki nga na ba-TVT papa ale otalaki nga na ba-TVT nayebisaki tata mokonzi ya mboka bato oyo obengisi na stade bakoloka Congo papa yebisanga 2029 na sepeli chiffre 20 chiffre ya malédiction chiffre 20 na okonta mote na fi na ngai falaki na matisa une année na mbula na nga ndenge mbula esila boyi nalobi ekomata te ti 2021 aussi nalobi ekomata te ekomata te ti 2021 sila bozwaka biso kaka bato mabonga bozwaka biso bato mabonga un jour bokoyeba valeur na biso
omoni biloko nyonso ya demi azoloba eza ye te aza kose sauve na liwa azotubela eza kotubela papa nayebisaki bato boluka bobongola mitema filme ya nzambe eza liboso zela na fongola eloko moko ya lisusu peuple a sakanela te lelo ba komo sakanela lelo ba komi ko sakanela ye papa na fongola eloko moko comprendre niveau na ngai tangu wenye 4x4 na mboko yo papa batu bayeba ki valeur wenye 4x4 te okoka moi azobeta masola wenye 4x4 ndenge ni papa nzambe esengeli to utiliser na Congo na ndenga mayele soki toyebi te tokopedre bonzambe papa lendeli wenye 4x4 etombwamaki makasi mezalaki secret ntango wenye 4x4 ye Koffi Olomide akoka liso misiki te baliwa ya bato ebele elandana bino bokomprena yango te bamadilu bakenda bokomprena yango te bapepe kale bakenda bokomprena yango te wenye ezalaki orchestre ya kocontredire te po ezalaki orchestre recommandé pa nzambe nzambe ayebaki eloko nini oyo apreparaki na wenye 4x4 bato bakoya na kosima bakolanda zela na fongola biloko pourkui wenye emataki na kati ya wenye nazomona bolingo bakongole kibantu muluba na kati jile mpia na papa chéri idera mofumeli namoni mutu abandundu ya bandundu werason yangiama makanda namoni bangana na kati namoni baswahili na kati namoni bato bakongo na kati nzambe na kongo alingaka bongo papa sokuti eglise eza baluba na baluba eza eglise nzambe te wana na yebisi yo ata oyoki bazoparla alangi nzambe wani eza ya nzambe te mosala nzambe nini eza telema na kati ya eglise na ye alobelaki tribalisme ozomona bi eglise na baluba batoki ebele na kinshasa mozotuvango normal po monoko mboka ezobetama na kati ya bandundu ndenge moko ya bakongo ndenge moko ya baswahili ndenge moko eza eglise ya nzambe te papa bakomprenaki oyo bango baza te mboka kongo soki botie lokoso nyonso bokosala na mai jiba tie lokoso wera tie lokoso diye masela tie lokoso adolfo tie lokoso bango nyonso batie lokoso okesisani epanzani oye na misiki chrétienne papa alain eza na basekret moko spirituel bino bokomprenaka te soko obengi kaka moto abandundu sambela na kibandundu mukongo sambela na kibakongo muluba sambela na kibakongo na kimuluba muswahili sambela na kiluba mungala sambela na équateur papa soko tie bango kaka sur place basambela soki baa na nzambe asolo moto epeli vi ya chambre haute moto ekopela zela na fongola biloko ale muloto ntango aye adoration efandi na mboka kumbama yesu nanga makambo elekelaka nga okamba ye moko ale muloto ngala landa puissance ari papa na ndeko na ye nani frank muluba esangisaki babantu adoration esali efandi mais lokola ezalaki chrétien moyeba tiango wenge chrétien eza te landa napesi basekret mais bozomona nga liboma bozotika ngai na otembola makolo bozobongisa vi na ngai te boza koencadre ngai te merci mokolo moto ekopela na mboka oyo bokoluka nga bokomona ngai te papa tala mwana mobali oyo ya mayele suki ebele mandefu etonda ndambu ya pembe awa oh papa Joseph Kabila Kabange le raisi China Rambo
China Rambo afandi a calculé. Alors il biso toza babantu. Ay ko vana réfléchir à l'obité politique. Faut na même un système ya wenge 4 fois 4. Oh. Ay ko ça la 1 plus 4. Papa, na ofo la bino ko za mwana mukie. Allez dele. Allez, soko ya makabasa na nzamba wa. Muto niveau na ngasate. Allez na zoe bisayo. Allez na zo musabi na lisu. Soko ya makabasa na nzamba muto niveau na ngayana mute. Asate. En tout cas. Joseph Kabila mete. Mboke koke na mutu boye te. Nasala wenge. Po basala nzambo ya bengaki liboso. Yibi. Balia mbongo balobe loka malonga te. Aiko sala wenge 1 plus 4. Abengi Bemba. Bemba yakate. Ngala. Abengi mwana ntiemi. Wapi? Comme central. Ayi. Abengi Antoine Kinzenga. Asanini. Papa landa biloko na ofongola ko songa mwana mukete. So mo nto sa bablaka kate loko na makambo esika. Na wala ko bamba Bible papa. Limbisa. Ko songa mwana mukete. O eza 2021. Oya ko yoke na ngai te. O monde ba pakoli biso nye na 2021. Mo sala nzambe nyoso mona ki na stade. Alake na mboko. Ya moto pakoli nye na 2020. O eza 2021. Tata mo konda mboka fongola miso. Ba o nyoso ba yana tevani loko. Tinga na fongola nde biloko. De yo le kiba en tout cas vous assomo. Landa. Nazo bongisi la. Bongisi na mapa. Papa qui s'est guéri. On ne peut pas comprendre. Asala na vision Nzambe, asala na Saint-Esprit, ya boya le boka na mwana wana. Mwana pas le kina makasi mo eto kakaye. Eza na bato ebele ba yana loyenge ya. Aoka sa ko beta ni kofe ko isa Kabila. Ya mona ko Kabila za mukie. Aya bo Kabila nika loko kao. Père de l'alternance. Na eko kumisa yedi. Mais non, faut que vous ayez mais le pays paye. Na lobeli ye na kati ya bonzambe. Na makambo ya malamu ya nimeka sala me église na bato miteti ba jouer ça ya. Papa mboko ngaki za la poto. Lokoso mbongo. 1 plus 4. Tango 1 plus 4 wane ye. Papa, élévation bandi. Na makambo ya Congo, to wela ki leaderité. Ce qui te l'a dit, où est la gars qui l'idée? Congo est Kokufa. Bayo qualité. 3e ouenge 4x4 quoi à rater? Et quoi? Nzamba leli. Où est la gars qu'on meka? A meka un peu qu'on zone ça y a on a ba bill qui tourne ba faire na ba bindombi. Tata mo m'appelle le koso ambon. Et simbité. Ba potani na ba bill qui tourne. Ouenge histoire on essaye nini? Et sili. Et ça va biloko oyo et koka kozonga te po ici bakoli. Mais est-ce que les lots na forme les lots bon OK ça va parce que l'eau mo iso ya pipana. Nzamba eko sala na mystique ya fourmi. Na lali na sambeli nzambe abi nzambe. Pesa biso dernière solution. Dernière prise. Nyoso oyo pesa na comme message et kokisa maki na lobi amen amen amen. Mais na moni nyoso ekufi. Tozo ke na élection solution ni ozo pesa biso po wenga 4x4 sali ezonga minute ya kotanga bana mboka oyoka ni yakana te ke Genève wenga 4x4 et ke lokole zonga na Genève ta moni matiti na moni papa fils qui sekeli ozola na papa na ekomona Katum kasi tango Joseph Kabila Kabange asalaki wenge 4x4 1 plus 4 abenga kabino bino neni mboke Genève ko consolider te kuna pe satana kote libango asule panzana kate panzani oye zamboka ya Nzambe na banzi de batu musu ba fininga liboma mutu ezo salati na demi na lobaki eza na bakebele bafinga ka shifte mwana makambu
mwana libabe suka nango balukaki shifting lolenge moko na Norway azotonga masuwa bafingi muta bakwiti voyou ndenge bazofinga nga mwana kingasani mutu asalite tala bilema nini yo koloba nini ezosala bango bamemi biso na bonzambe ya kifanatisme bamemi biso na bonzambe ya tribalisme moye makambo esimba Exactly. papa tozana yo awa na uti komona lisusu batata yango na télévision basangani lisusu baloki lisusu pour la deuxième fois nzambe baloki lisusu pour la deuxième fois Congo esengi bato modèle wana te basa bato esi babebisi ya beaucoup de serviteurs de Dieu bana makila bato na maboko batiela bato ba poison babomisi sa bato babomisa bandimi na bango balongolisa basi baseni batrompe katana papa mama kamoto loba soko sengi kaka na minute yo bato ba commenter makamono loba soza lukuta bato ba commenter église de réveil et église maudite ozomona église ezanga suspension et église ya kokota te na catholique bapesaka suspension na kimbangiste bapesaka suspension na protestant bapesaka suspension église ozoyeba eza ya ye ata tomoni mutakala na ye yo nde bima na église ye atikali na bord na ye yo bima na église ye atikali na bord na ye atikali na bord na ye abima kama mutakala na ngai etali bino na Congo tobimi parmi ba premier na Amérique na film en pornographie bato babimisi biso za basali ya nzambe itakala libanda année 2021 yango yo tozozela pe mitakala ya sika olembi pe ya kala totali déjà kala mingi sipe ya sika mais obike lite ya kana yo pe na émission so oloba yobiki no musique ya mokili na musique ya nzambe nyonso eza kaka ndenge moko ya Denis a confirmé le sous à lobby musique ya mokili na ya nzambe nyonso eza kaka ndenge moko boyokanaki na loba ngo 5 ans passé ya lobi yango na 2021 papa nada omoni misiki oyo Moïse Mbia Yemba Moïse Matuta Mike Kalambai Denis Ngondi Denis Lesi Frère Patrice José Nzita bato nyonso mona ka bayemba ka misiki wana bokanisa te za la misiki ya Nzambe mukolo mususu beta tour esika bato wana bakoti studio modèle va mêler la whisky au condimate. On a dit biso vérité. Papa l'endele. Mana muta ko sakane la te. La boyo budi sa. Ba beta ka sente wana. Tan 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 tan. Whisky muta zo meti sa sente wana. Ana bandal. Tan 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 tan. Papa whisky. Musique chrétienne et ça la exacte musique bango ba beta c'est musique commerciale commerce basa ndenge moko na ba robino ngibu basa ndenge moko na ba fali pupa basa ndenge moko na ba fe papa landa ndozo mona église kimbangiste na église des noirs ba comprendre que avant que bateau tout le monde a musique chrétienne ba usala plusieurs ba mboka et kota na kimbangiste te ba musulman ba comprendre que ba jeune ba sa ba fatirier ba c'est l'or papa mona na mboko soki on fan de son selanga na banga yo moment que je suis reconnu na bi que li wana mboka sali avant là na banga ba mutu te na mboko papa moi je suis un grand homme de Dieu. Et si na kufa karabotika ngana mela mwa kopo. Mais yo penande za bo. Na papa na silisa. Okata nga parole te papa. Limisanga pardon ko silika. Ne moni église a témoin de Jéhovah. Papa ya banze na papa ekota. Ba frère wana.
baboya ekota église un message baboya ekota oye na catholique na kokola na mwalo yenge ekota mwa moke kwa moni bandimba osani bazokende bato wana nyonso baza bamusicien chrétien ndazomona bakoti na bakope nyonso omoni na publicité ya mai ayembeli mai omoni na publicité ya whisky ayembeli whisky alobi te nga nazoyembela na nga whisky omoni na publicité ya primis asaleli primis ozoyoka papa mosali ya nzambe moyembi na nkolo tala babétise bango nyonso na miniti bakomi batei moyembi motei moyembi motei nayebisaki bino bakobima moko bakoya koloba makambo na loba bana ebele ya deni nzambe ya bakoko akoteli yo nzambe ya fumuki mbangu nzambe ya etina bala le grand Mahomet bakoteli ya deni a rejoindre ngai alandinga na makambo nyonso nga na loba kasi atikala bongo akontinue bongo soki achange lisusu fimo ya nzambe likolo na ye bandimi ebele bango nde yasali mpo bango bazala oyo bazali ayebi tiako koma ye likolo ya télévision mbio nzondo nalobaki chaque chose en son temps bato nyonso basakani na nkombo ya nzambe bakokwea mabe mpe bakosila mabe bafille de Sarah lelo baza wana bandumba minene bafille de Sarah wana lelo baza wapi okoya bazokanga bafille de Sarah bapakoli mafuta awa baoli d'olive babendi misu ya mabele etelemi bobima lisusu bobima na mona bino kola pambola bayenyonso bana nyonso. Merci papa. Merci beaucoup Lité Akanda. Alors je crois que nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Comme je vous avais dit, prenez rendez-vous. Alors on va débattre de toute façon qui est Lité Akanda à son makata une fois par semaine. Pour nous égayer Pébino Waturo Landabiso partout à travers le monde. En tout cas merci na hymne national Alex Fomonti, donc Bandera. Kouloutou, merci surtout pour la confiance, merci pour l'appel, merci na le commandant en chef Blanchard Kadhafi. Merci beaucoup, en tout cas bonne année 2021. Na binonyo surtout au bozu occasion ya ko talabiso, merci na bande konyo surtout au bazo continuer ko partager ba vidéo na biso et surtout bo s'abonner. Merci beaucoup to komi le pona to komi na suka, message à suka ezali to bamboto opesa ba tozali. Message à suka ezali tozana année ya sika année moko nkola sali biso ngolu place to uti to yebi kasi place to zokende to yebi to te ya kabatu lola nani sa kenda aya kubetela biso lisula lola ndo mona ka témoin de Jéhovah le bité makamba ngo ngape na yebi te tika na tana kati ya bali ya livre nanu to kete meto mona kana na livre soki okena kati ya mapango ya bato mbongo o comprendre que ça va essayer ya mapango ya bato mbongo na ba villa na ba campagne na ba limité ndenge mapango na bango ezali yango bachila biso na mafoto elingi koloba nini na bango bato batia na foto bayebi place okeniki toza na débit ingratitude oyo bouti nango na 2020 etikala na 2020 nkoma kofrape bato ebele kanisa bien kanisa malamu eza na bato ebele bazoyeba lisusu koreflechir te mai ezomema bango keba na vitese ya mai emema yo te mai ndenge ezomema yo okoregrete mpona pambola mamu national tyala mwana nzambe azosala makambo na ndenge na ye bato ebele balobaki ebele mpona tyala mwana kasi nga nalobi ete tyala mwana aza na raison abimisi nzembo na temps réel na temps ya kitoko na temps ya nzambe ekani mokili bato balukaki bacontredire ye banzembo na bango elali mpo na nini nzambe aye kotala na livre na ye ya souvenir
amoni bengra bakomi ebele na 2020 nda espiraki mamuchala mwana ingratitude oza esprit mabe okokende musika te na tous les domaines ezala na politique ezala na église ezala na bacomédien ezala na bamusicien tika ingratitude c'est mauvais mutu asungaka ona ntango apasi mutu ayedaka ona ntango apasi ozalaki eloko te na nzela na ye même na kati ya baeglise tozomona yango ingratitude ya makasi même na batéâtre na bandomeni nyonso na basociété ebele tozomona yango tozongisa mabe na mabe te totala sikoyo liboso tozokende wapi tolimbisa baninga na biso esika mabe eyaki kasi nakopesa baremerciement ebele na mama Olive Lembe Kabila initiative plus OLK nzamba pambola yo mama namonaki oyo yanga ya bonane libota nanga mobimba ntango bamoni madesu ntango bamoni 2 cartons makayabu ntango bamoni sac ya pomme de terre ntango bamoni 2 cartons ya cuisse ntango bamoni 2 cartons ya soso ntango bamoni 2 cartons ya semoule 2 sacs ya semoule ntango bamoni 2 sacs ya loso ntango bamoni carton ya Thomson ntango bamoni 2 sacs ya sukal ntango bamoni biloko wana nyonso balobi ngombe tu ezali ntango bamoni mpe ngomba mobimba balobi yebisa mama bamerci ebele ntango bayeli suki omona fromage balobi te nsamba pambola mama oyo kotala baloso kotala basemoule epesaki libota eseni makasi nzamba pambola mama Olive Lembe Kabila initiative plus osalaki na kobomba biso bana na yo jésus alobaki na mutu ntango abikisi alobi koloba te me mutu ye moko ntango akei amoni lobiko wana etuti ye makasi akoki kokanga motema te ayi koloba na miso bana bapekisaki nga naloba te me nga alobi te mama ofuna témoigne ye nde na témoigne na miso bato Edgar business tata pamolo kuna na Turquie na Istanbul les grands producteurs na kati Istanbul enseigne Saïdi le grand producteur gouverneur ya Turquie bisika bizwami yo enseigne Saïdi tata pambola yo eliki ya Christian Kambaji mwana nanga molimo na France kuna na lili tata pambola bisika bizwami yo na bon sanité Kervin Kambaji tata pambola yo héritier mpaka 7500 giga pese loko zwe loko héritier mpaka na kati États-Unis les boss Jacques ya ba boss sobanoka bisika bizomo tata pambola bino na pesi mbote na ngai na ba journaliste nyonso auto passé na bango ba moment difficile année 2020 na pesi mbote na ba comédien nyonso na ba politicien nyonso pe na ba diaspora nyonso bandeko nyonso ba papa ba mama na pesi mbote dans l'ensemble bisika bizomi yo mutu nyonso o asa peuple congolais bisika nyonso ozali na pesi yo bambote na yo tika ya nzambe tata apambola lisusu papa alendele merci beaucoup on a invitation kitoko merci beaucoup invitation oyo nalalaki nango mpenza na motema na bite tika na ya na simbola pe lisusu libota na zaiba yoka babonane na yo kula sala yo ngolo merci beaucoup ya sika loto bandi makamala mozali kolona merci beaucoup biloko nebele nzamba pesa deja motema malamu ya kosalisa mpe ya kokaba mpe ya kosunga bato ofokisaka natire te omoni natire soko olobi ofokisa mokufa eza lokola mama oyo mwana bakiselaka ye boboto eza lolenge na ye kosalisa bato eza habitude na ye koyokela bato mabe eza comportement na ye na domaine ya kosunga bato abanda makambo oyo kala eza lolenge na ye initiative plus OLK mama Olive Lembe Kabila mama ya mabota nyonso kola pambola lisusu mama na nsima ya kopesa biloko amanisaki mpe mwa biloko kola pambola mama. Merci beaucoup. Alors on se retrouve très prochainement. Numéro plus 243 plus 243 89 78 30 729 plus 243 89 78 30 729. Soko yena bofinga mon frère ma sœur
na fingaka kitoko. Mbote, et comme il est lo possible que beta développerie à distance, to tolobi na musika, à to déplacer ti, à to fandi musika, okoki ko beta développerie na ba agence Eric Travel sans se déplacer. Pona yango esengeli olanda mibeko misato o tozali ko pesa bino ndenge nini osengeli ko sala pona ko beta développer. Mobeko ya liboso esengeli na yokanga photo, même ata ozali na pareil caméra te. Okoki soit kokanga na caméra na yo, topé okoki kosalela téléphone na yo. Surtout ko banga te. Même na téléphone na yo, eza nango na problème te. Biso to ko traiter yango. Naza ko beta CT, ko traiter photo te. Soko kangi tindelanga yango bongo ko traiter eza musala nanga. Tala malamu. Esengeli na yo kotelemisa mutu malamu na sima na ye tobengi fond blanc to couleur ya pembe atelema liboso ya couleur ya pembe. Oza na posa ya kozwa ba caméra te to pe éclairage ya minene te pona kokanga ye photo okoki pe kosalela ye libanda mais luka kaka mire oyo eza na couleur ya pembe po permettre ye amonana malamu. Kanga tikela biso espace pour to traiter photo na ye ne bongo et permettre biso to betela bino. Deuxième étape, ezali oyo to bengi ya ko remplir formulaire. Esengeli na yo ko remplir formulaire. Formulaire wana to kotindela yo à partir ya numéro na biso oyo ezali affiché na écran na bino. Troisième étape, ezali étape ya kotindela biso mbongo. Pona ko beta esengeli na yo ofuta. Na yango soki oza musika ongo beta distance, esengeli na yo kofuta $10 to pe tolobi 20 000 francs na prix ya Congo. Alors, pour la cotine de la biso, nous avons le lingue belé, on y continue la biso par Orange Money, on y continue la biso par M-Pesa, on y continue la biso par Airtel Money, Topé Afrique Money. À ne pas oublier ce qu'on a en dehors, il y a RDC, Topé en dehors, il y a Congo Brazzaville, on y continue la biso par Western Union, Topé na MoneyGram. Contactez biso na numéro na biso où ils allaient afficher wana pour Topé ça yo ba détail et surtout pour bossanate. Innovation oyo ezwami kaka na agence Eric Travel nanu salamate na Congo mobimba. Pesa biso confiance, biso tokosunga yo pour se migrer et surtout panza sango oyo peut permettre bandeko mosusu bango pe babeta po bazwa possibilité ya kokende na mboka ya États-Unis. Nde bongo biso to souhaiter bino déjà bonne chance en avance. Na Dubaï, komela na Dubaï, restaurant ya ba diaspora ya ngoyo. Premier Congolais asala restaurant ya kitoko na kati ya Dubaï. Na tambola ba mboka nyonso, na tikala komona restaurant ya Congolais ya propre boyeke. Restaurant Warren, yenda zo sepelisa bana mboka ba Congolais. Dubai. Okendaka tourisme na Dubai. Okendaka kosomba biloko na Dubai. Na kati ya Dubai soko komi. Olingoli ya fula ya bana mboka ya ba Congolais. Luka restaurant Warren. Tara ba adresse na bango ya muna. Mana kebi. Tara ndenge bazokoma numéro ya téléphone. Contactez numéro wana ya téléphone. Oyo eza affiché. Bakoyebisa yo esika restaurant Warren ezali. Oningoli ya fumbwa, matembele, pondu, makayabu, biloko ya bana mboka, omindindi, okokuta yango na restaurant Warren. Kuna na restaurant Warren, machelaka mutu biloko na sani te. Yo moko na sani na yo, obandi kozwa ba plat préféré na yo, na suka na ngo oleki ofuti ngo. Restaurant Warren, abete yo maboko. Ozo sepelisa bakongolo bazofana na kati ya Dubai. Yaya, esika kolela, kote na kati ya restaurant Warren. Ngai bete unakenda na Dubai, na liaka mingi na restaurant Warren. Oya koboya restaurant Warren, façon na kopakolela ye, akolapa. Poto ekiti na kati ya Matadi, Formosa Hotel, tozali na ba chambre ya qualité ya kitoko, ato wuti libanda mboka,
on se retrouve na Matadi okozala jamais déçu na Formosa Hotel tozali pe na salle de fête awa na kati ya Formosa Hotel tozali na espace ya munene ya kitoko pona ba activité na bino na kati ya Hotel Formosa Matadi tozali susu na terrasse piscine na billard tobosani pe bana te tozali na espace ya kitoko tobongisi pona ba jeu ya bana ba parents bomema bana na kati ya Hotel Formosa Matadi basakana tozali na service boulangerie ngandantaba barbecue tozali na ba chambre VIP semi VIP simple esokoza na mutuka na yo kobosana te parking ya munene mutuka no ekolala na balabala te kotongela biso Hotel Formosa Matadi kitoko boye papa nzamba pambola yo honorable Mavungu Docteur Honoris Kausa député national nzamba pambola yo esimami epai ya directeur Stallone Alain Mavungu Hotel Formosa Matadi ezali bisika ya kobunga te mutu nyonso kotuna na kati ya Matadi ayebi esika Hotel Formosa ezalaka pona ba contact yango wana na se bapanya munu ya Matadi Hotel Formosa Matadi betuna bau différence ya kele oya kotelemela Hotel Formosa Matadi façon nako papolela ye akolapa lichete zo abina kata mutu lokoloko maman, déjà ici à Yébana, na Kinshasa ici est sûr, ya kosala ba démarche pour na kozo visa, ya ko voyager na ba destination ya choix, partout na monde, et allez nulle part ailleurs, kaka na ba agence de voyage, Eric Travel, et Payanzambe, Coco, Yaya, Mokonzi P numéro 1, na masolo ya orientation, assistance, ya prise en charge, P coaching na facilitation, ADG Eric Mwamba le bâton de Moïse. Dala Olingi Kozo visa pour le tourisme, commerce, pas soins médicaux, vacances, paix études. Awa na agence de voyage Eric Travel. Bazali kopete yango dada. Na mikolo ya kotanga ozu visa na yope au voyager na facilité. Olingi kokene na ba destination lokola États-Unis d'Amérique, Canada, espace Schengen, Turquie, ba pays ya Asie na ya Afrique. Awa masolo nyonso zali na facilité. Bondi melangai na temps record. Ozui visa na yo grâce ya expérience oyo bazali na yango. Boto ekoma lokola na sima ya ndaku. Ba bourse d'études na ba agence Eric Travel. Ba buka déjà masolo na ba destination epelé lokola Chypre, Canada, États-Unis d'Amérique, Biélorussie, Bosa Mobimba, grâce à expérience ya ADG Eric Mwamba, représentant légal ya RDC na mboka ya Chypre, na masolo ya ba bourse d'études, ba preuve certifiée yango oyo, azali ko signer ba contrat ya minene na ba université ya minene ya mboka ya Chypre, azali ko installer pe ko voyager na ba étudiant, botala, bazali ko tanga, kolala, kofanda, kolia, na ba condition ya malonga, po éducation yango nezali héritage, oyo esengeli totikela pana. Patrice ya agence Eric Travel na Kinshasa esi eyebana. Tozali na numéro 118 ya 11e rue Limete industrielle, non loin ya Surf Air, na quartier Sans-Ville sur boulevard Lumumba, na commune ya Masina en face ya Kimbuta, na robot roulage Boza Mobimba, na numéro 3 ya Avenue Kasavubu, na commune ya Ngalima, na quartier Joli Park, na rond-point Kintembo magasin, entre l'alimentation Facebook na WhatsApp, na agence Eric Travel. Poto e koma lokola na sima ya ndaku, bondi melangai, bazali kopeta yango dada. Pwete okomi su koteka na boîte na yo mosala nzambe moko totikane na mboka papa eza nini papa nakosala boni
soki bolingi natika koteka awa bosabone massivement na lite ya kanda officiel. Soki osabone massivement na lite ya kanda officiel wana obikisi bomoi na ngai natiki koteka na boîte. Nakomi koteka awa po banda na banda kobelela yo sabone osoboya ko sabone.